News en direct ya Malte la vachette esika wapi proverbe 3030 azali esika aza na mwasi na ye mama Magali oyo amemeli biso mpimbo esengo sante bozwi na nyonso na bebe Manashe bebe oyo ayeli biso makambo ya kitoko abosanisi biso makambo nyonso to ya mabe. Alors actualité ya lelo tozolobela Félix Tshisekedi les 11 ba prisonniers babimaki te mais lelo ba signé décret babimisi ba prisonniers mais à décevoir tomoni Eddy Kapend aza te Diongo pe anani kisa Diomi Ndongala aza te il déçoit. Na côté ya est ya Congo ba to bazolata ba tenue ya FARDC bazoboma ba jeunes bazo incarcérer ba jeunes eza banani awa yo président de la République tomoni yo bazongiseli yo avion mpona pression ya biso bana poto nde totiaki félicitation bazongiseli yo avion mais motu oyo ozosuspendre ministre ya soki ya affaires foncières, c'est pas lui qui devait être suspendu, il ezala Alexis Tambo Mwamba na moyibi mosusu oyo ya premier ministre na bino Tshibala. Alors Félix Tshisekedi tozokumisa yo, tozosupporte yo parce que otikali seul choix na biso ya kokangela biso Kabila. Alors ba prisonniers politiques babimi mais likambo ya kokamwa mpe mawa, plus de 5000 prisonniers disparus, portés disparus. Tozosenga na présidence de la République ayebisa biso ba prisonniers wana bake wapi. Alors na masolo nazobeta sikoyo toza na problème kaka moko, tosi toyebi ke président Tshisekedi aza na baccord oyo ezolie na Kabila oyo ezotindika ye atravailler bien te. Seul moto akoki kosauve Congo na ngonga oyo ezali bongo le président élu Martin Fayulu. Likambo nazoba petite sœur na nga propre Coco Madera, grande combattant na Bruxelles, kokota makambo te po yo akolela ya Didi olobi boya Didi olobi Coco na yebi so kokota makambo te. Président Fayulu nde akobimisa ba Congolais na pasi, ako aider ba Congolais mais ako aider biso po aider biso aza na eloko kaka moko, azonga na Kinshasa akende na palais du peuple abengisa ba Congolais tout basala sit in wana ti mokolo Kabila okende CPI nde Congo ozala libéré. Nakosa bino te, Martin Fayulu aza seule personne oyo akoki koaider, seul leader totikali na ye oyo azwi place ya papa Etienne Tshisekedi, akosangisa ba Congolais nyonso tout po tobengana Kabila. Soki tosali bongo te, Kabila azocontinue koboma, komassacre. Tala Ruberwa aza na kati ya gouvernement, mais Ruberwa aza na ba soldats rwandais bien formés, bazolinga bazwa minembwa ekoma mboka na bango. Donc seul esika oyo mutu seul mutu atikali na biso oyo akolibere biso eza Martin Fayulu. Yango nazosenga na Martin Fayulu na ba combattant nyonso surtout ya France, nayebi ete azozala na bino na place de la République, a prêté serment étant que président de la République na place de la République pe azonga Kinshasa a mobiliser bato ata plus de 40 000 personnes, mais ata 500 000 personnes pa babimi na Kinshasa sur 10 millions d'habitants, soki tobimisi ata 5 millions d'habitants, soki tobimisi 5 millions de Congolais na balabala ti Kabila okende tolanda makambo ezoleka na Algérie ekozala malamu parce que ba Américains bazoloba ke bango baye koaider Congo, Rwanda, Uganda, bakopiller su Congo te, mais tozomona ba Américains bazopesa ba sanctions mais ezosunga te. Kabila na bato na FCC oyo baza majoritaire na parlement pe ba récupérer ba assemblée provinciale nyonso tu ya 20 provinces, baza ba criminels. Bato wana bayokaka kaka na munduki, bayokaka kaka na masasi. Il faut tokanga bango, to neutraliser bango. Ekozala malamu, ekozala malamu. Donc Algérie elakisi biso ke révolution nde epesaka solution na ba grande kuna eza bébé azolela azopesa bino mbote. Nzambe na ngai apambola bino. Révolution, Fayulu aza mwana Kwilu, nga naza mwana Kwilu. Révolution ebanda na Kwilu. Mulele Gizenga, Gizenga avant aya kobebisa azalaki révolutionnaire. Ba révolutionnaire eza biso bata Kwilu, donc ba Congo, donc na bato ya Kisangani, place oyo Gizenga akenda kozwa pouvoir. Alors totelema, tobengana Kabila ou bien tokangisa Kabila. Martin Fayulu ozali leader incontestable, yo moto kolibérer Congo na kobina te, na vérité des urnes te, mais na kosenga Kabila ke na CPI zonga Kinshasa. Breaking news.